Nakutana no ata boye, nalakama na yo, nakodona omona mpenza ko. Et puis yeba ngo, loba mabele oyo, eh? Bino nde mutu bosala yango, mindele. Soki bino boza batitani na biso, lokola bozoyoka te, bozolinga bokende na baoyo mpe bazoyoka biso bandeko na bango te, bokosambwa, bokomona nguba, bokododa, Bolingi bana bayindo kaka mangwele, mangwele ti wapi? Bandeko, bomituna, ye aza moto ya ordinateur, akóma na mangwele. O oh, bayebisaka bino, tout est codé. Kodia eza kodia oyo bobengaka codé. Ntango bazoloba macaque, bazoloba mutu mwindu. Ntango bayebisa bino ke 4 lettres ekɔtaki na makaku, na nzela makaku, balobi na bino 4 lettres bakotisaka ngo na nzela mutu mwindu. Mais bakoyebi so te ke mutu mwindu, bakoloba ngo te. Ntango bazoloba ke bino sikoyo bomonaka bato maboma, oui, nga mpe naboyi liboma te. Oyo kutu atomsi chrétien tufi. Église ezalaki moko, ale makala ye ekomi mibale, misato, bakuluna esika nkombo ya kulu, bankulu na biso, place botiaki yango, place ebimela, toyeba mpe te. Donald Trump, détrompe-toi. Mais pourquoi? Mon père et ma mère sont mes parents. Kokota oyo ezali mensonge na esika mensonge eza te. Mpona tata na biso oyo babengi Chilombo na tata na biso babengi Kabila, bozobwaka na bajeton nde yo bozalaka mosika, mais na bato ya mosika bokutanaka na bango. Mpo na nini te bosangana, botika baje wana ya bapro bozosala? Eza esengo te na ngonga oyo bopesa mokongo na mboka, mais bakoko baotalisa ke boza malamu, oyo babengaka bonne santé. Mais totieka entre parenthèse, bato bamona oyo bango baomona ndenge bosalaka baje na bino, lisano na bino oyo bakoko batikela bino, bosalaka te, bosalaka baje. Ntali bino jeux olympique kaka motu na se, bokomona conclusion ya jeu wana ndenge ekosala sombo, makambo bakolakisa. Mais toza na ngonga bosolo, bamata bakita, ntango ifwene, ntango ifina mene. Ndeko na nga, tata Kabila, tata Chilombo, bokutana etanke mibali. Ndeko moko songolo pakala tunaki mamekelamu, bakoko bazowumisa. Bandeko, toza na 2024, nazomona bayokisa nga, kasi batiaki ye munduki, kaka nde batiaka kaka boye, adeplasaka mingi. Bakoko bazotalisa ngai oyo balobaka vision ke azobela mpona makambo oyo koleka na mboka na ye. Bato balobaki aza te na raison nini azobela, kasi bakoko mpe bakokololo bazoloba. Okoki kobenga na 085 311 48 70, okozwa nga moko mamekelamu na koyamba mpona yeba lolenge oyo moto aza na posa ya kozwa oyo ezali appareil oyo mpo eservir nga na posa ya eloko songolo pakala naza na yango na ngonga oyo. Matondo mingi. Mbote na biso, ezanga ya bino mamekelamu na bandi, boza malamu? Mpo nga naza malamu makasi, ebende kutu pete. Bandeko, lelo tokotalisa bino oyo ezali bosolo ya bakoko mpe bakokolo na biso bayindo. Nasengi nanu matondo na biso banso oyo bakoko bazotia kati na biso bosolo oyo tozolike, tozopartage, tozokommente, mpo topousse oyo ezali bobiso ekoba kokende ka liboso na mabele na biso, mpo bakoko mpe bakokolo na biso baloba nzoto eza mabele. Ndeko osimbami mpe ekozala malamu mingi osabonner. Na ntango okosabonner, okomona ngonga moko eza wana, ofini mpe lisusu ngonga, okomona ekolakisa yo côté ya toute. Donc fina côté ya toute wana, ekozala video nyonso ekobanda koya. Malgré tout, YouTube aza kolongola balike ya bato mosusu, kasi lokola Nzambe apungu tulenda Kongo mongalinza komanza pa Mungu Baba asala biso bayindo na mpeve moko ya mpifo ya konzo ya yambo ya mokili oyo, bato ya liboso tozolonga kaka. Ba like ezokopousser mpe baoyo balandaka oyo ezali apparence, donc bazoya mpe koyoka bosolo mpo ebongisa songolo pakala. Lelo tokotalisa oyo ebombamaki na matrice ya makambo ya Donald Trump, oyo ekosala, oyo ekorisquer, oyo ekosala ke Donald Trump azala président te, ke Kamala azala présidente, mpe nini ekoya na nsima na yango. Tokotala mpe lisusu oyo totalisaki bino na video ya se. Malgré tout, bazokanga ba like, bazokanga bavideo na biso mpo bamona on dirait bato batalaka yango te. Bazolongola bacommentaire, bazocompliquer bato bacommenter. Totalisaki bino ke baza kosala oyo ezali ya bobango, bazopropager. Kasi tala lelo, na nsima na yango kaka ya kosala bavideo, lobi na yango elekaki même pas 2 jours, boyo komona Emmanuela Tufi, ndenge totalisaki bino, nde bapartagelaki bino bavideo oyo bomonaki. Bakoloba nini? Bandeko, tozokobaka kopusana mpe mutuna ya songolo pakala ke ndenge nini mutu wana azalaka moto amangwele te, mais ndenge nini ye akɔtaka makambo mangwele, moto amanete wana oyo babengi Bill Gates? Bandeko, na kointerpréter bino mpe maloba ngai azoloba ezali message oyo Donald Trump esengeli oyoka, parce que boyokaka nga, bozosala makambo lokola bino oyo bozotambwisa mokili. Or boyebi ke bino te botambwisaka mokili, eza mokili ya molimo. Toza na ngonga bosolo. Nga na koloba nga naza liboma, mais naza folle te. Naza liboma mpo Atoms alobela bino, akoma kobenga, akoma kobela liboma. Kobela eza kobelela. Même na maloba na biso lingala, kikongo, eza na bakodia. Même na français songolo pakala eza na bakodia, babanda makambo ebele oyo bato bayebaka te. Yango moto mosusu akei, asengi, bapesi ye, mosusu azwi retard. Lifoko mpe aloba akoma kobela liboma. Kobanda ye andimela fiototo ya solo, ye akoma liboma. Mais tokotala Bachinois, ntango basalaka oyo ezali ya bobango, basangisaka na monoko te. Mpe na kotalisa bandeko, eza soni na bamingi bazoloba baza bana bokoko, jusque là bazopratiquer kibokoko te. Na kolakisa bato ke bayebi français, bayebi portugais, bayebi anglais. Bandeko, ngai naza na balangue wana mokeleke te, mokeleke te, mokeleke te, mais nazali te ke nazala actualisé intellectuel ti lelo. Kino mokolo nini bokosalela bakoko mpe bakokololo na bino? Bokosalela bobino total. Olobi oza mwana bakoko. Bato oyo olobelaka français, bato oyo okomelaka français, bayebi lingala te. Détrompe toi elobi bakitami. Bomikosa, boza nanu na kati ya matrice. Toluka tobima total, tomikosa te na bato balandaka bino, na bato balandaka biso, na bato balandaka songolo pakala. Biso nyonso tokanisa yamba koboya to kondima. Mutu na mutu azosala oyo ezali ya boye na ngonga oyo. Mundele o, mutu mwindu o, songolo pakala, moto milinga oyo tolobaki te, toloba, tolobi, tokolobaka, tolobaki yango. Tala lelo oyo ngo babiso oyo tozosala lolenge bakoko bazolinga tosala. Yaya na ngai Bokanga na États-Unis, yaya na ngai oyo ezali Shela Putu, napesi bino bambote mingi. Nzambe apungu tulendo akongo mongali nzakomba nzapa mungu baba vidi mukulu akoba kokanisela bino na bolamu nyonso bosalaka na mabele oyo na bato nyonso bosalaka bango malamu. Bato nyonso bosalaka bango malamu na mabele oyo, mokeli akoba kokanisela bino. Nazokoba koloba bosolo. Bandeko, bofungola matoi, bokanisa ntango ifwene, ntango ifina mene. Donald Trump, makambo osalaki eza lokuta. Donald Trump, makambo osalaki oyo soi-disant assassinat eza mensonge, ezalaki mensonge. Yango bakoko mpe bakokololo. Batindaki biso te totia mungwa mpo tokoki kokɔta na mensonge na bino te. Oyo eza ngonga bosolo. Soki tokɔti na kati ya matrice, tozobimisa kaka bosolo mpo bato bayebaki oyo eza bosolo te, oyo eza ya kolanda to kolanda te, oyo eza ngonga boye boyoki te mitali bino. Soi-disant babetaki yo masasi, mais makambo oyo yo oluki elukeli yo Kamala azala na 7% ya bato bakóma kolinga ye, yo ozala na 6%, mais yo ozalaki na 9%. Voilà, na kati ya bosolo basangisaka lokuta te. Bino bozoyeba makambo nazoloba, mais bato mosusu bakoloba ngai naza liboma. Naza mama, nazoloba po biso nde tobotaka, toyebi bana na bana lolenge bazali. Donald Trump, ozalaki déjà, bato bandaki kolinga yo. Bakoko mpe bakokololo bazalaki kotalisa ke ezali yo, mais boni boni okotisaki oyo ezali mensonge na esika mensonge eza te? Mpo oyo osalaki ezalaki mensonge. Babetaki yo masasi te. Oui, bino bokoyebake na oloba bosolo, bamosusu bakoyeba yango te. Ntango yo olobi babeti yo masasi, ongunzamaki, batiaki yo seringue, bapompaki yo seringue ya menga po ebimaki ozoki, yango ekitaki boye. Kasi scène wana oyo ezali Amérique mobimba, États-Unis ekomi lokola Hollywood. Osalaki yango mpo omatisa bavoix na yo na makasi na yo na kati ya mensonge. Kitoko te. Wapi bato oyo bakufaki? Babeti yo masasi, toyebi, tovanda na baÉtats-Unis. Biso oyo tozongi mpona mabele ya koko na biso na septembre awa, naosala 3 ans. Soki déjà bazokoalerter ke ah, problème moko eza awa, mutu moko asuspect aza awa, la police ayaka plus vite que possible. Mengo yo ozalaki ex président, hein? Nde oponamaki, oponama ozala président na futur. Boni boni balengelaki yo te? Mpo ezalaki oyo bino bosalaki mpo bamona ke États-Unis ezali te na sécurité, kasi bamona kaka yo obimisi mensonge na kati ya bosolo. Bakoko balingi yango te, basepeli te. Bato bazalaki paniqué te, mais masasi moko ebetami esika bato baza oyo toyebeli États-Unis, bato balingaki bapakata mpo bayebi somo ya masasi. Et puis bato bavandaki na nsima na yo, moko te akufaki. Soki bakufaki, bolinga bopublier bafoto ya bato oyo bakufaki, mais tomoni kaka batémoignage wana. Azoloba mpo bato bazwa baindice, mais na kati ya mokili ya molimo si batalisaki nyonso. Bakoko mpe bakokololo baza na kanda na yo. Makambo nyonso bozosala boyebani, kasi oyo eza ngonga bosolo. Donald Trump, omikosami mpo na nini? Oyo eza ngonga mutu likolo. Bakoko batondisami na esengo te na makambo oyo bino bosali. Tozozwa kaka bato ya témoignage ke mutu moko akweyaki wana na bamakila. Hollywood ekomi na États-Unis mobimba. Biso songolo pakala tobandaki kolinga déjà yo. En voulant beaucoup gagner, on risque de perdre. Bosolo esanganaka na mensonge te, ténèbre na lumière esanganaka te. Donald Trump, eza na baparti mosusu oyo babeti lisasi, moto aosentir yango te. We bino bozoyeba makambo nazoloba, boyebi mpo na nini bosalaki bongo. Wapi bavictime, bafamille ya baoyo bazokaki? Baza te. Bokoka kobimisa mpe nsima mpo boyokaka nga tobima lokola bosolo. Donald Trump, Fiction. Mensonge na ta bosolo ezosimba te. Bato songolo pakala balingaki yo mingi, mpe mituna okiti boye mpona nini? Mpona mensonge wana oyo okotisaki, oyo bato bayebi te. Kasi banzoto ya bato oyo ezosala deja na bosolo, basantaki yango, bayebaki ke eza mensonge, mise en scène epa na bino moko, théâtre. Vraiment, mpo na nini bato oyo baolanda Kamala? Kamala mpe na kote na ye amemi mensonge, akodiembela kaka epa ya bayindo. Ah bon? Mpe bato bakopona ye, soki bato bakopona ye, eza mpona bosolo te oyo okotisaki. Kasi lent en colère, riche en bonté. Tala nature enseignaka, tala bayindo nde bazalaka. Oyebi Nzambe na yo nani? Boyebi bino boya bakitani na biso. Makambo nga azoloba lelo, ata lobi oyo, koko na biso aloba plus tard, eh? Koko na biso alobaka plus tard, bato bakoloba ndenge nini ayebaki. Kasi bino boyebi ntina. Moyindo ndoi ya moi, mwindu eza mwinda, babombamaka ye te. Donald Trump, détrompe-toi. Mais pourquoi? Mon père et ma mère sont mes parents. Kokotisa oyo ezali mensonge na esika mensonge eza te. Voilà, okokaki kokotisa oyo ezali mensonge te. Kamala, baoyo bakovote ye parce que ye pa ye na mensonge mpo aséduire bayindo. Ntango Kamala kokota comme présidente ya États-Unis, boyeba yango au moins nde balobaka na biso, bakoko baloba oyo eza révélé, eza condamné, mpo bakitani bayibaka ya biso. Balobi omoni ndoki belela, eza lisese, mpo ndoki aza moto aza na mpeve oyo azosala eloko moko boye. Donc mpeve nini sikoyo asaleli? Soki asaleli yango na mpeve moko boye, loba yango nazotalisa bino. Akonyokola bayindo, loba bakoko lokola bayokaka nga, asala yango te. Akonyokola bayindo mpo bino moko bayindo boponaki ye, bokopona ye mpo ye mpe aza na mensonge, aye kodiembela epai na bino leti Obama asalaki ya kozala pure, mpo boyebi kaka nde bakongo na so aloba ndoki ya mwasi ndenge azalaka. Alors bino États-Unis, bozonga na bosolo nde tololoba, nde mpe tolobaka, tokolobaka kaka. Esengeli Donald Trump mpo États-Unis ezala divisé, mpo soki Donald Trump te, États-Unis ekozala disparu. E soki botie kutu mama Kamala aza mwasi, bokoyeba kutu kokontrole lisusu ata moke. Oyo ezali ngonga te, akozalaka na maboko na biso. Akende na loboka mwasi, akende na loboka mobali, akosuka kaka na nkata. Ntango nazotalisa biso boye, nazomona bakoko bazotalisa nga ezala na président moko ya bayindo, aza maladi te, kasi bayebisi bino aza maladi. Oui, bakoko bazoloba aza maladi te. Oyo bino nyonso bozosala bainsulte, tout consort, makanisi na bino, ye ayebi ndenge nazoloba. Nazomona bayokisa nga, kasi batiaki ye munduki, kaka nde batiaka kaka boye, adeplasaka mingi. Bakoko bazotalisa ngai oyo balobaka vision ke azobela mpona makambo oyo koleka na mboka na ye, bato balobaki aza te na raison nini azobela. Kasi bakoko mpe bakokololo bazoloba diblaba, boloba lisese: le père des orphelins, le mari de veuve. Nani baza baorphelin? Nani baza baveuve? Boyeba, nzete bamatelaka yango, bakitelaka, oyo balonaka yango babukaka. Oyo bolingi basala bino te, bosala mpe bato te. Toza na ngonga bosolo. Moto mwindu. Aza mowumbu ya bato te. Bakoko batalisi nga lisusu yo ndeko, omoni batindeli yo video ya ndeko na yo, bakati mutu, batiembeli, basali boye. Boyoka, boyoka, boyoka. Ngonga oyo basangeli moyindo, mpo bakoko mpe bakokolo na biso misusu oyo bayokaki te, bango balivre bafamille nyonso. Yango ekoma tora te ya koto oyo akei na ye na koto oyo ale asali nie nyonso alingi asala, ekesala akoboma na ye mpe ekesala eloko te, bakoki mpe te. Mais ezalaki avokoma okota na famille ya bato, okobanda ndenge nini? Il faut senga nzela. Malgré tout basengaka nzela, mais ezalaka su nzela te. Bakoma association, bango nyonso ekipaka su te. Omoni video bakati ndeko na yo, mpo biso mundoki na biso yango oyo. Omoni babomaki Pavita na moto, batumba kaka mafuta, kaka makeba. Me baloba kaka par rapport tozolobaka nde baloba. Mpo na nini? Toza na mondoki, monoko ya mondoki ya ndoki yango oyo, lisoko ya ndoki ya mondoki oyo boyokaka. Soki koko azwi, atie yo nsima, keba na bilakeli. Nazotalisa bino, bakoko bazotalisa nga. Ndeko, zwa kombo, beta beta mbala misatu. Yo ozomona aza ndeko na yo te, mais le mosusu soki tolandeli, aza kutu proche, po towutaka epai ya koko moko, aza ndeko na yo, tata bo moko, mama bo moko, eh? Ekolo bo moko. Bandeko, zwa kombo, beta yango na foto ya ndeko wana omoni. Loba, bakoko na biso, maloba eza nguya. Oza moyindo, nzete bamatelaka yango, bakitelaka. Kombo, beta kombo mbala misato, loba, lakama ye, kotika ye te. Tolobaki badale vide ezali awa na mabele ya Kongo. Yo oza na mboka oyo ya Kongo, zwa oyo ezali lindalala, beta na nzoto wana, mpo eza image na ye. Banganga, ndenge bodiaboliza banganga, oui, mpo parmi mpe banganga malamu ya malamu mpe te, bazala kosenga bafoto ya bato. Mpo na nini? Bobosana ye Facebook tufi aluka bafoto ya bato na baidentité ya bato, eh? Mpo na nini? Kasi basanganaki te mpo bayeba nyonso ya songolo pakala, mpo bayeba ndenge akokotela. Sikoyo, ndeko na nga, yo oza na Afrique, na Kongo ya moto, oza na Kongo ya moto, yo oza na Kongo ya moto, na Kongo ya malili. Si totalisi bino, zwa kombo, sala ndenge totalisi. Na Kongo ya moto, zwa lindalala, tutisa yango mbala misato, lobalakama mutu oyo, tutisa na foto wana. Nalembi, nalembi bafoto ya bandeko na ngai eyaka, namonaka bakati bango mitu, bakati bango makolo, bakotisi bango biloko kote. Mama, yo baboto epai ya nani? Loba, mabele oyo biso moto osala yango. Kasi soki mabele nde moto esala yango, biso bato balobi nzoto ya mabele, biso tokuta yango. O oh, yaya, tokende boye, tozonga boye, tosuka kaka na nkata. Mama Kongo, beta yango na foto lindalala, tutisa yango, loba, kotika motu oyo te abomi yo, akati yo boye, kata ye mpe na molimo, mpo molimo ekufaka te. Lakama ye, voilà. Bolukanga mpo na kodia oyo nazali na Mbanza Kongo, na Mbanza Ngungu, naza na Mbanza Ngungu. Boya koluka nga, naza na nsima ya Kamba, naza na avenue. Baaméricain bayaki kotonga église 3 mois après ngai kokɔta na avenue wana. Voilà, tolembi moyindo, eh? Oboma ndeko no moyindo, traître. Ekomi ngonga na bino. Moto bazoloba milinga, bolingi komilinga te. Tozopusana, Tozopusana, Bazokosaka bino kaka bamindele, bino bozoyoka mpo na babien privé na bino. Boyebi te ke génération ya génération, eh? Boyebi ke mokili ya molimo nanu bosibisaka mpe na mokili ya physique. Bokanisi bokozala malamu soki bino bokei na mokili ya molimo. Bino nde bokosalela baoyo nyonso bopermettre baboma. Molimo na bino ekopemaka pemaka te. Boyebi kaka nde molimo na bino epemaka te, eh. Nzete bamatelaka yango, bakitelaka. Zoba zoba wana tiora te wana balobi zoba liboso, mayele nsima. Hey, eza biso bayindo ko ntango tobotamaka buliti zoba zero. Zwa buliti yango na nsima ya 1. Okomona 10, okelia $10, kasi zwa 1, tia na nsima 0, otuli, okolia nini? Olingi ozwa mayele te, yo moto ya manete, eh? Bill Gates, tika biso bayindo. Nakutana no ata boye, nalakama na yo, na omona mpenza ko. Et puis yebango, loba mabele oyo, eh? Bino nde mutu bosala yango, mindele. Soki bino boza batitani na biso, lokola bozoyoka te, bozolinga bokende na baoyo mpe bazoyoka biso bandeko na bango te, bokosambwa, bokomona nguba, bokododa, Bolingi bana bayindo kaka mangwele, mangwele ti wapi? Bandeko, bomituna, ye aza moto ya ordinateur, akóma na mangwele. Oh, bayebisaka bino, tout est codé. Kodia eza kodia oyo bobengaka codé. Ntango bazoloba macaque, bazoloba mutu mwindu. Ntango bayebisa bino ke 4 lettres ekɔtaki na makaku, na nzela makaku, balobi na bino 4 lettres bakotisaka na nzela mutu mwindu. Mais bakoyebi so te ke mutu mwindu, bakoloba ngo te. Ntango bazoloba ke Tsor ata na moto ya manete, azokeke kokotisa bamangwele, mais aza moto ya baordinateur ke alongola bato déjà na kibomoto, ete akomisi bato da na matrice. Donc bato bakoma baordinateur na ye, eh? Ye asalaka, ntango boyokaka asalaka antivirus, bokasa asala antivirus ndeni? Soki moto moyindo alingi asansumuka, ntango moto moyindo alingi asansumuka, soki moto moyindo alingi asansumuka, ye aye na mangwele na ye, kasi baantivirus, kasi antivirus mpo boyo esala te, mpo bana na bino bazwa mpeve te. Kasi bokoma baordinateur na ye ti basardine, mitu bakata, ye asimba mitu, ordinateur eza kodia ti, eh? Tsora te wana ya moto ya maneti, Bill Gates, tika mabele oyo, tika mabele oyo, tika mabele oyo. Tokenda bino yaya, bato baokata mabele kuna, ngai naa na trois mabele, nga mpe kaka na de lokola bango ti. Topusana, tozopusana. Ntango bazoloba la bête de l'événement là, yo kasi yo babengo mutu, kasi oyo babengako bête ti, babengako salopard, salopard, salopard. Yango euti nde na saliopard, salopard euti na saliopard, saliopard wana soki salo nyonso wana bango batyora te, eza kodia, To bazoloba animal, kasi balobaka eza yo ti, hein? Parce que yo oza complet, oza donc totem. Yango omoni Mobutu azalaki na totem ya léopard. Na Côte d'Ivoire, batotem na bango baza baéléphant mingi, Yango wana omoni mpe batiati yango na baéquipe, Boyokaka masolo te. Bato mosusu basedéguisaka, omona akomi mpese, eh, batyora te, baoyo basalaka makambo malamu te mosusu. Donc mpese epesi yo message, akomi ase transforme, akomi mpese. Mosusu ase transforme, akomi puku, Kasi totemi na ye ti aya na mokili mpo asala bongo. Bongo yo moto mwindo, ozoyeba te koza nyonso, eh, kati na yo oza nyonso. Okolandaka kaka, otika bandeko na bino na bamangwele, eh? Kaka mamekelamu ndenge na partage boye, esili, okangi no mpe maboko, otiki ndeko na yo. Yo kopartage te, okolike te, ata koloba te likambo te. Nzambe apungu tulenda Kongo monganiza kuma Nzambe mungu baba vidi mukulu akokosala na mutu moko kutu mutu te nzete alobaka soki bato bakipe te, mabanga ekobeta maboko, mabanga yaya. Nakoba koloba ti mopepe bomonaka ye, bomonaka nanu kutu moto mokoki okanga moto, tozosimba yango ti omona mabele, mais akopanza mpe mabele okoti na kati. Omona mai ti, mais somo ebale eske esilaka bino? Sikoyo oyo ozorespire mopepe, ozomona te yaya. Bolekana na pongi, bino bakitani na biso na batraître mindele, boboma mingi, mais boboma te po tokufaka te te. Nzete manga mokokoli, Oloni, oloni, molimo ekufaka te. Tobota baantivirus na mangwele, bato babota te mangwele, bokanga bato bazala kaka trouble, basengaka bamusulman, babuda, bala bino bomanipule. Ha, luvunu oyo ntango na biso. Mpona koconclure mpona Bill Gates, eza kaka ke antivirus. Ti boyoka antichrist, ti boyoka anti bal, boyoka anti raciste. Donc bososoli déjà yambo na expliquer bino, mpo oyebi kaka yango badiminuelaka bavie. Bato baotunaka mpona garçon wana ya maneti Bill Gates, ndenge nini aza motu ya ordinateur mais akomi. Oui, c'est parce que batotem ya biso ya oyo ezali lolenge esengeli kaka nde natalisaki bino, ezali na oyo ezali naturel nde bakitani babengaka. Mais lokola déjà bakotisi bavirus, batie mpe sikoyo baantivirus, donc bakomi otravaille bato na lolenge na bango. Donc eza kaka balisano na bango, donc bazwi bato sikoyo baordinateur na bango. Donc eza code ya ntango bazoloba asalaka makambo ya ordinateur, mais ndenge nini akomaka epai ya bato? Parce que ayebi déjà ke bana wana de leur naissance bazalaka déjà na virus. Sikoyo omoni ntango vague, donc vague, donc bocomprendre sain. Donc ozoyoka mpe anti vague na sain. Pourquoi elle s'est mariée au sein de leurs parents? Bo comprendre sain wana. Donc vague nde, donc ntango mopepe oyo ya sika tokoti, bato baozwa éveil ndeti bakitani na biso balobaka, miso efungwama bango sikoyo baye na anti vague na se. Donc oyo, donc se na bango, donc bayebi bakoma komona biso nde nzoto na bango, bakoma komona bato lokola ya bango, mpo vague wana ya boyebi ya bakoko na biso ya misu kofungwama bayindo ese manifeste te. Donc anti vague, c'est yango babeta bakodia ke moto ya manete azali motu ya ordinateur. Oui, ese matérialisaka mpe aza na ordinateur, asala mpe, mais nyonso wana esalama na kati ya nzoto na yo. Biloko nyonso komona na mokili oyo, moto moyindo soki kaka okobi kosansumuka, moto moyindo soki kaka okobi kozwa maturité, esili. Biloko wana nyonso ekodisparaître parce que nature nde ekosala, parce que biso tozalaka na mondoki. Voilà mpona koconclure sikoyo kote ya makambo ya Trump oyo ezali mensonge na kati ya bosolo, mpo biso tobimisaka kaka bosolo na kati ya fiction, na kati ya mensonge, na kati ya matrice. Bayeba oyo bakozala mpe séduit epai ya mwana mwasi wana, bose tracasser na bino te. Malgré tout bakoluka bamanipuler mpe basacrifier leti Obama. Na ntango Obama asacrifiaki bandeko na ye loposo, boyeba yango eza ngonga na biso. Bakoluka basala mpo toza na 8, chiffre 8, 2024 eza chiffre 8. Alors 8 8 8 ese totalisaki, esali lokola total nango natalisaki bino, esali lokola 6 na 6 wana. Baomultiplier bojoba na bango, baopratiquer bojoba na bango, alors que chiffre 6 ezalaka na bojoba te. Ndenge bango bamemela yango, bazwaka mutu na se, baboya bazala mutu likolo. Mais toza ngonga oyo mutu esengeli atambola ndenge esengeli, na bosolo, na malamu exact. Voilà, mutu faut atambola ndenge esengeli, au moins ndenge bayokaka, bayoka soni, mpo bayebi bakoko mpe bakokolo na biso batalisaka babiso baoyo bayebi, E oyo bakosala, bayebaka ke tolobaka, tolobi mpe tokolobaka. Likambo ya mwasi oyo akozala en tête, soki aza na Afrique to aza na États-Unis, leti na Congo ya malili, kasi eza baaccomplissement. Biso tobanda koloba yango banda États-Unis. Bandeko, boyebi ata bango bakoluka batambwise na ndenge motu na se, bayeba kaka bakende na loboko ya mwasi, na loboko ya mobali, bakosuka kaka na kata. E nazokoba sikoyo koclôturer mpona tata na biso. Oyo babengi Tshilombo na tata na biso babengi Kabila. Bozobwaka na bajeton nde yo bozalaka mosika, me na bato ya mosika bokutanaka na bango. Mpo na nini te bosangana? Botika baje wana ya bapro bozosala, eza esengo te na ngonga oyo. Bopesa mokongo na mboka, me bakoko baotalisa ke boza malamu, oyo babengaka bonne santé. Me totieka entre parenthèse, bato bamona oyo bango baomona ndenge bosalaka baje na bino, lisano na bino oyo bakoko batikela bino, bosalaka te, bosalaka baje. Ntali bino jeu olympique kaka motu na se, bokomona conclusion ya jeu wana ndenge ekosala sombo makambo ya kolakisa. Me toza na ngonga bosolo, bamata bakita, ntango ifwene, ntango ifina mene. Ndeko na nga, tata Kabila, tata Tshilombo, bokutana etanke mibali, botambwisa mboka mabele ya Kongo. Soki boyoki te, mitali bino. Likambo nini ezangaka suka nango te? Bokoloba oyo nani oyo bamoni ye na mobali songolo pakala, ezali nini? Nini no, image moko donc oyo ndeko moko akomante na se, eh? Artificiel. Bongo artificiel eza ya banani? Eza ya bango ti. Kasi masonge wana ekoma ozongela bango ti. Nzete bamatela yango, bakitelaka, me mai eninganaka mpe pamba te. Oyo omonake Emmanuela oyo bosambelaka ye wana, azalaka na ye PD, Azalaka DP, eh? Sikoyo mon père, ma mère sont mes parents, mais pourquoi yaya tata Kabila, tata Tshisekedi, boza bayindo, bolongwa na je, bokota na lisano ya bayindo? Maroc ezalaka bayindo. Soki boza misato, basilisi mibale, yo moko mutu moko olivraki bandeko na yo, bakozala na confiance na yo te. Moko otikali, mpo bayebi bandeko noku tozalaki na confiance na bango te, olivraki bango. Bongo yo yaya, botimbelako bwa mibale o oh. Moyindo sansumuka oyo tolobaki te, tolobi yango, toloba, tokolobaka, tolobaki yango ya tala lelo oyo. Bozozela ngonga nini yaya? Mabanga, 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 mopepe, mai, mabele, moto, ye nde mabanga ekobetela Nzambe maboko. Lokola bino boobanga arme ya bango, me toza na monoko ya ndoki ya mondoki, toza na masoko ya mondoki, libabe na bato oyo baosala malamu te. Mitali na bao baoyoka te. Ngai nalobi, mabele ya bayindo esengeli ekende malamu. Kongo ya totila ngai yo biso songolo pakala bo biso ngo. Ndeko moko songolo pakala tunaki mamekelamu, bakoko bazowumisa bandeko. Toza na 2024, le 8 8 mois 2024. Na numérologie nyonso wana, totalité ebetaki 6. Oyo bango bamultipliaki effort na bango, baénergie na bango na kopropage bujoba na bango, me bakoko mpe bakokololo basalaki oyo ya biso mpe bakota na mozindo po biso von. Donc moko von, soki kutu ya bamouton moko, ndenge bango babengi baoyo ya biso mosusu babrebis, von misato, bongo baoyo ya bakoko. Donc nakotalisa kaka ke wana eleki, mais 2024 eza nano égal à 8, alors que 8 ezalaka na 9 na 6, ezalaka na motu likolo, ezalaka na motu na se. Sikoyo makambo ekomonana oyo eza kose manifeste ezali oyo ezali ya bosolo. Nazongisi eyano na ndeko moko, nalobi: tala, bino bozoloba politike ndenge ezotambwisa bino vraiment kino lelo oyo bakoko bazokoagir te. Nayebisi ye, nalobi. Bato bakozala 1000 balandi politicien moko, kasi moto ya bosolo atelemi, alobi bolanda bosolo. Soki 1000 wana balandi bosolo, politike emonana te. Et pourtant tokoti na ntango ya bosolo, mais bato bazolanda kaka fiction. Tosala nini? Baolanda kaka illusion. Tosala nini? Baolanda kaka mensonge. Pourtant ezomema bango apocalypse, ezobala ye bango, ekende na bango. Bango mo baole te, baopropage mpo bakende na bango. Bacora te wana ya Papa Roma, ya Emmanuela Tufi, Na moto ya maneti wana Bilige Tufi. Nzambe apungutule ndako, bakokanisela moko na moko. Mutu likolo etikalaka kaka mutu likolo. Même bato oyo ya malamu te bazalaka na posa malamu. Esengeli malamu ekonza. Moto ya malamu aza na posa asalaka malamu. Yango to regretter vraiment. Bakitani balobi dommage vraiment. Donald Trump, il fallait pas osala, kasi là la colère riche à bonté. Bakoko mpe bakokololo bayebi nyonso, boyebi oyo bato mingi bayebaka te. Bayindo, ngonga yango oyo, na place États-Unis ezala disparu, na place États-Unis emiyeba te nini azosala, mpo bozozwa sikoyo mwasi mpo asala oyo ezali apetekisa, mpo maloba oyo biso tolobaka oyo ezali ya bosolo, bino boyebi, ezala lokola mbrie ke maloba bakoko ezalaka na nguya te. Mais nzoka nde oyo nyonso ezalaka révélé, oyo emonana na miso ya bato ya malamu, esengeli yango nde ekokisama, yango nde esengeli ekokisama. Yango tozoba Donald Trump, président États-Unis, na erreur oyo osalaki ya mensonge na kati ya bosolo, na ngonga oyo nde elukeli yo makambo. Donald Trump, okomi na 6 mpo eza motu na se. Mwana mwasi oyo Kamala azobattre yo lokola na 7, na ba 7 et demi azokende déjà, mpona en voulant beaucoup gagner risque de perdre. Alors lokola eza chiffre 9 oyo nde etravaillaka na 8, bandeko bayindo, bampeve na bino, bino moko bobanza, bino moko bobanza, mpo Nzambe apungutulendo alakisaka na bilembo. Makambo si ezongi na bino bayindo. Bino bayindo botambusa mokili na biso. Déjà tokoti na bosolo, Na liboso, hein? Liboso, donc liboka motu te, libota. Déjà tokoti na libota, Nkembo na mama, nkembo na tata, nkembo na yaya na mwana kwa. Sikoyo bato mosusu baza na bapapa papa, mama mama, baza na fiction, baza na matrice. Bokanisaka matrice wana eza mo moko malamu. Ndenge songa nalobi libota, libota esali bino, epetikisi bino bokoma nde nalobi liboka motu te, liboso, eh, moto ya liboso ya yambo mama. Bocomprendre, mama aza nde bosolo, moto mwindo nde mama. Kasi bato bazolanda matrice, bazolanda fiction, bazolanda oyo ezali illusion. Ah, sikoyo bakitani baloba à qui la faute? Moyindo sasumuka, zongelaki boyo, zala moto ngor. Yenge no face, sister. OTEP, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.